Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités. Dossier Muchopi, ya mobali na ena ye. Donc libala ya Muchopi. Et upanzana. Mais upanzana na ndenge moko que famille ezolinga ebotola ebana atikala ta na mwana moko te. Et puis eloko susu esungi te. Eza kombo oyo apesa mwana na ye. Kombo ya Bellevue oyo apesa mwana na ye nde esungi penza te. Audio wana oyo mwana mwasi nazoloba ke Bellevue kutu tolala nga na sala ye basalanga. Ba famille ya mobali ya Muchopi baza na réseaux sociaux. Baza na réseaux sociaux bayoki pe yango. Siko mwana na bango kombo oyo bopesa ye eza ya mutu oyo abima na mwasi na bango. Donc en quelque sorte Muchopi apesi mwana kombo ya mbanda. Siko mbanda yango nde mbanda ya mobali la famille. Mbanda ngo efanzala ta mobali oyo lingaki ezala mwa normale mais mbanda aza mbanda ya mwasi. Donc famille na minute oyo eza vraiment ya kosilika na façon moko ya kosakana te. Beba bakuka zale azopusa caméra bandeko. Azopusa caméra. Nga moyena sala bieza ya fena si azopusa caméra. Botela nga makam. Azopusa caméra. Alingina lo batetoni. Oh. La famille. Na lobi dossier oyo ekoti complication na à partir à mwana. Voice wana oyo ebimi wana. Voice oyo ebimi. Kenga kutu na Bellevue. To salana ya salanga ngapi na sala e. Après kombo ya mwana opesi mbanda mobali te me mbanda ya mwasi la famille. Normalement rien fera qu'ils à la lelo normalement. Bino boyebika ba transport en gros et tout parce que la fois passée na ça qui bino qui bazala qui n'appelle conférence. Mais normalement les réunions faut ça les madelo. Na reçoit pas suite à réunion. Mais décision est quoi parce que mobali wana atasoka afandi azui décision. Afandi azui décision. Bolandaki mama neno kalobaki asengaki Muchopi. Que soki likambo wana eza lokuta. Ayebisa mobali na ya permettre ye à sa l'émission à démentir surtout pour na kombo ya Bellevue. Omoni ke Muchopi akoki ko sa l'émission te. Akoki ko démentir te. Akoki ko loba même pas sujet wana. Si quoi question msunga na tuni. Comment est-ce que mutako linga bongisela ka Bellevue kombo na ye alors que ye moko kuna moto zopela moto sepeli a éviter ce qui a offert na des fils qui atana bana. Pourquoi balo nga ba boto la mwana mwasi wana bana na famille mobali na ye parce que balobi bango baza bayanzi. Bango baza bayanzi batabandundu baza bayanzi. Baza na bango na mbongo te. Baza ba riche te. Mais baza na ba valeur na bango. O bango ba gardaka. So botali bien mobali ya nani ya nani yo ya na bosa ni kombo na ye. Aminata son père. Asa mutabandundu. Ce sont des gens vraiment qui se respectent et puis qui respectent la tradition. Ozomo. Ba bien loko wana déjà. Loko les salemi.
bazobanga et puis kombo ya mwana nde sungite parce que bakolongola même mwana kombo wana bakolinga balongola mwana kombo wana parce que eza lokola kombo wana à chaque fois mobali afandi akanisi aokanisa kaka Bellevue ndenge nini nayebi te imprudence yango ya ndenge nini Mutshombe asalaki kozwa mwana na ye kopesa ye kombo ya mbanda ya mobali na ye eoleka te famille siliki elobi baza bariche te ya moke oyo nzambe apesa bango eza suffisant mais bakolata soni ya Mutshombe te ndeko na bango pa kolata en fait famille nde siko etelemi parce que ndeko na bango moko sincèrement aokoka koloba te oui ana kanda maokoka koloba te akokozwa ba décision te famille nde moto ekomi kozwele ba décision parce que oui boya komelanga na ba commentaire oh est-ce que famille nde ofa na été tala famille monde to ngade na zabu ni la chou na porter honneur ya famille nanga boko oya kofinga nga ya tongo midi poka bofininga sans preuve et famille nanga ekota na nga moté parce que il y a pas de preuve bofinga nga sur base de quoi il y a pas de preuve mais eza na bilo mususu soki preuve bimi boy ata mobile nanga a décidé que non na limbisa za mwasi nanga famille na ye bakoloba te oza na famille na biso to permettre soni wana te et là ta famille na biso ko simba te dans la place wana mobile nanga ko boyanga pona honneur ya famille na ye parce que azo porter honneur ya famille na ye parce que kombo aza na moza ya ye te kombo na yango nga na zwa kombo na eza na kolo na ngo apesa mbali na mbali la mobile nanga apesinga. C'est question d'honneur. Et comme une question d'honneur, comme une question de valeur. Place wana nde yango ezo simbate. Et on va moni Mutshombe akoki même pas koleka. Asa l'émission na maman Enoch. Parce que famille za catégorique libale kufa autika na mwana te. Parce que balobi ki akoya ko bebisela bango bana. Parce que soki makambo susu mobala Mutshombe bandeko kosala bandeko simba te d'office ate bandeko simba na mote po ezaki normal ezala na osali pe cop simbi te mais ezongi ka na mutu kaka ya ye kaka Mutshombe te bandeko simba te po mwasi azala tambola mabe aotambola na biloko contre nature dans na minute o Mutshombe azana eloko koloba te explication na opesa mobali na ye situation na ye eza très complexe très compliqué et l'autre ils ont risqué et panza famille mobile nae parce que ce qui famille et lobby que mobile par exemple pour le bac que ngana lingi mwasi na ngata za lesbienne et talibino te ngana lingi famille koloba biso pe to bwa kisio fanda na libabe na yo o zana ngo parce que biloko wana bible pekisi yango bible pekisi biloko wana. Pourquoi famille ya mobala Mutshombe balimba zwa bana po batika ya sala vine babi babalisa ndeko na bango mwasi mususu aboko la bana bakolongola mwana wana kombo pona honneur pour comprendre que honneur ezalaka pona mbongo te honneur ezaka rattaché na mbongo te pona bato bakantaka que honneur eza rattaché na mbongo lokuta honneur ezaka rattaché na mbongo te ezaka rattaché na ba valeur o mutu azo porter na vie na ye na habité sentiment ngo Mutshombe azalaki nango ya ndenge nini pona opesa kombo ya mbanda po pesoka afandi abengi mwana kombo wana a se rappeler ndenge tozalaka ndenge to ça donc place pena mobile na afandeli nde yango wana donc place mobile na afandisi pena esprit ne donc pendant bata nyonso yo po tofandaka na yo donc yokanisaka mbanda ya mwasi na ndako na nga
po bokaki na voice oyo ebaki mwana mwasi na ndeko koloba ki asala bongo mpo apesa Bellevue pasi po Bellevue ye azwa Aïda makambo koyoka depuis na okaki un jour wana somo naza na somo moko nayebi bino la famille naza na somo moko nayebi te somo wana na ko qualifier ngo ndenge makambo wana toyoka yango kaka na bapoto toyoka yango kaka na bafilme ya Nigeria mais il faut Bellevue mpe yokoya aza écriture akomela biso nanu pièce akomela biso nanu pièce théâtrale ya filme aopesa yango titre ni I'll go out aopesa yango titre nini nayebi te soki aopesa yango titre nini nayebi te je ne sais pas titre nini aopesa ya biso film parce que eza digne d'un film eza digne d'un film ba élément nyonso eza réuni pour film ekomama bien na baépisode mpenza 10 ebandi mpena ndenge ebandaka vraimen na kala wana na kala ndenge bazalaka ndenge balingana ndenge basalasala ndenge bakenda ndenge bazonga ndenge ya bali koto oyo ndenge ya sali mpe ndenge aboti nzema libonzemu oyo ekufelaka esengi mwana libumu wana ndenge azwi témoignage yo ozwi mpenza mwana na yo mpenza avant mbota oyo mo ekufelaka na libumu 5 mois mpenza ntango nzambe asali o grâce ozwi su zemi mosusu okozwa kombo wana okopesa ata grâce te nayebi te est-ce que mutafutaka mbongo ya nini ya hôpital tant eloko ezosanga ba chair de poule en fait information famille na pesika wana suite toze la réunion en fait réunion oyo naoloba eza réunion ya famille ya Mutchopi na famille mobali na ye nde bakozala na réunion parce que bana na kati il y a les enfants dedans et puis Mutchopi aza mwasi oyo babali bapeseli mbongo Mutchopi bapesela ye mbongo biloko nyonso complet Mutchopi parce que bafoto bavideo ezali bapesela ye mbongo eza mobali na ye ya kala ce que l'on ne comprend te eza mobali na ye ya kala c'est-à-dire qu'il y a une histoire moi-même je me pose des questions et eloko nini elekanaki quelque part un morceau na fin na lobi est-ce que mobali ya Mutchopi atikala ta kosoupsona ta eloko moko te par rapport na mwasi na ye atikala ta kosoupsona ta mwa nini moko te par rapport a mwasi na ye baindisi eza ozala te bofanda bino mibali na ndako me bozobota bana bazwi kombo bapesi mbanda likambo eza grave alors lobi tomoni Maman Enoch abandi kosala analyse pour un ex attaché de presse atunaki question en fait abanda kosala analyse pour adisculper Bellevue na makambo ya Mutchopi nde phrase oyo autilisaki alobaki alobi nasoli na Mutchopi nasengi ye aleka ngai na ye tosala émission soki makambo wana eza makambo ya solo te makambo ya lokuta aleka asenga mobali na ye apermettre ye ngai na ye tosala émission comme ça adémentir makambo nyonso bato bana bazoloba wana etu ayebisingaki ya pa moyen ya pa boyabi kasi soki yo okosala nona yango te mpo na yo moko me sala yango mpo odisculpe olongola Bellevue na makambo na yo pourquoi makambo na yo il faut elata Bellevue okoki kodémentir bavoice wana te parce que ekoki kozala mpe mwana mwasi wana lokola alobaki akovange mwana mwasi wana lokola abandi ke azolinga koma soki nini soki visible ayebana azwa nini oyo succès akozwa succès na kombo ya Bellevue ou peut-être a utiliser kombo ya Bellevue faut ebiki kombo ya Bellevue na lisolo ekozwa succès mais mwana mwasi wana mamu yambaki na émission na eti mwana mwasi wana mamu
ayambaki na émission na ye alobaki clair alobi aloba yango ke ye na Bellevue basalasala. En plus bolandi vidéo na wana kotiaki na 2h du matin lelo te vidéo wana ya live wana ya esi boki ba témoignage kuna. En fait naye ko comprendre que eza ndenge ya groupe ba Bellevue na ndenge ya groupe Bellevue na ndenge parce que okoka ke Bellevue azana moi certain nombre de personnes ou certain nombre de gens oyo batangaka aza comment dire c'est bon beta masolo ke basi o ba mana mibala ya théâtre Bellevue abimaka na liste ya basi ou abimana mibala ya théâtre, c'est-à-dire que abimaka na mibala ya théâtre siko quelque part un mopé ndenge balobaka entre parenthèses ke Bellevue aza mwasi ya libala po azalaka na alliance iti Bellevue azalaka na alliance lokola ngabo azalaka na alliance siko azala libala. Donc naye ko comprendre que soki que nani mobali ya muchopa remarquer que le roté peut-être eza ndenge na bango mariage zo servi lokola na couverture mais vie na ye penza nda sala kande yango wana nde ya kozala penza yende papa pe côté mususu siko yozo senga ye muchopi aya komi tumba ye moko na réseaux sociaux pour abimisa Bellevue na makambo la famille bolo belangano. Est-ce que makambo wana ezalaka que ngande na likambo ngande mutu batangi kuna ngande mutu abimise loko kombo na ngai za kuna ye moko mutu wana nda tangi kombo mutu mususu ngana lobaki makambo fi wana lobi akosi na ye Bellevue kutazana makambo te ponga mona mitumba mais maman Enoki eloko wana osengaki muchopi asala c'est impossible. Cela n'arrivera pas, cela n'aura pas lieu. C'était pour toi une manière seulement de dire que c'est vrai makambwana Isaiah solo. Makambwana Isaiah solo vraiment que oui. Babi maka oye na intention que neti o sala lokola parce que vous avez une intention vraiment ya papaye. Vous avez pas une intention au sala analyse au papier pendo tchelie penza boy. Si vous posez ça bien, il fallait qu'il utilise stratégie, ou dissocier vraiment na Bellevue. Il y a un obéma qui oyeba qui que ça impossible muchopi na minitio à sa l'émission à l'oba. Et ça impossible. Plus tard, peut-être des années, ou peut-être une année, peut-être 6 mois, pour peut-être à zone de la théâtre. Parce que réputation, baby, apparemment la rose wana she doesn't care. En tout cas, la rose she doesn't care, donc elle s'en fout. Ce que moi je me pose la question, et l'eau qu'on ignore rosé à sala qui est pour na rosine, na la rose. Et bien, comme pour pour rosine mon chopiti. Na rosine muchopi na la rose na lui fallait qu'abattre la réputation de makasi normal mais ça la rose parce que la rose azana au moins muke azana avenir moulai mais ndeni la rose wana akokoza na sonité ya briser silence. C'est que quelque part intention pesa ki pe akonuire makasi ko le konuire makasi na makambo nini oyo muchopi asala ki fi wala c'est que a erta ki makasi a RTE a pesie pasi a komi ko tia liberté na zesu na cache donc muchopi uza capable ya ko tia mutu na kati ya cache moko ya menace moko tia ke vie na e eza lisusu na liberté te. En réalité, c'est que l'homme aura semé, il les moissonnera aussi. Et là, quand il y a muchopi, et puis ça va tout sous les sons. Ou bah quand ça que bah tout, ou bah on besoin d'emprise, besoin d'incapacité. Il y a au thème, il y a au loba. Qu'est-ce qui se passe dans la vie là-bas? Bah quand on va tout nyo so bah quand on reprend on battre la réputation. Là, pour se sentir bien dans mon je m'en fous la réputation. Quand il faut plus pour nous kufa pour nous battuter, nous kufa te pour nous tala rami soit battuter. Mais dans les Cameroun pour la libala muchopi,
mobala mochopi aotala ngo na physique te aotala ngo spirituellement libala ekofanda na basi misato te donc ide mibali donc eza salité quoi ata nzambe na likolo akozala d'accord divorce esalema oui eza pasi mpona bana me mama mpe aboya koyela bino neti nini na vie parce que aza porteur ya malédiction sikoyo quelque part soki nalobi soki asengi famille mobali ni pardon alobi ke non atiki makanos na osasi susede ya bosurveillenga et puis je me dis soki sikoyo atiki nyonso wana est ce que mobali na olinga sa sous théâtre donc ezala bango kaka problème boza mibali mibale na ndako mocho pasa mokolo eza viwa mesani nango mobali na ye aofanda aotikala kolimbisa ye mpo nango te pourquoi parce que image wana elongwa lelo tolobi te nao continue likambo ya mama Enoch mama na Enoch siko tango lobi bongo po olongola belle vie na makambo ke déjà azoboya koya ko démentir pona alongola belle vie na kati po azolinga likambo wana elata pe belle vie bakabola soni ye na belle vue donc oye en quelque sorte au sala analyse na yo au confirmer que makambo surtout qui na ba voice wana eza solo preuve ane ke muchopi azokuka koya ko démentir te alongola belle vie na makambo te c'est-à-dire que likambo wana eza solo siko pona okena ngo siko musika déjà olongoli belle vie na makambo te olongoli déjà belle vue na eloko yango to comprendre que olongoli déjà belle vie na eloko yango sikoyo ebandi ndenge nini ntango yo osala analyse non osali erreur pourquoi osali erreur po tango olobela ex attaché de presse na ye ba phrase na ye eza boya tunaki attaché de presse alobi nakotuna attaché de presse ya ex attaché de presse ya bela tango yo zoloba ke belle vie ozotanga kombo na ye tout tango yo zoya kosela bana na famille bota analyse du genre que nalobaka na nga likambo yo que nkolo bokoyeba bavi na bango etobi o mais belle vie azwaka musika te belle vie azwaka kaka mutu oyo aza pembeni donc soki oza na bela oyo ozala pembeni na bela ba jour wana nde belle vie akozala na ye mais sikoyo asali sikoyo balobi kasi yaka pe kolobela biso soki yo oza nani par rapport ya belle vue ye ebike saratola aza compliqué aza très compliqué na ndenge nini kote basala analyse asengi balongola bela esimbi te tanga ye po aluka abimisa moninga na passe na nini ainclure isu bela na kati donc asali ke akotisi attaché de presse abimisi su bela mobimu lele donc analyse moko boye ya double discours amayele mais la famille tozonga mwa moke nsima kaka ye wana mama Enoch moto ayela biso lisolo ya gato ya mariage ya Grace Temo eza mama Enoch iti mama Enoch ayela biso likambo ya gato tanga yaki kosala analyse ya mariage ya Grace Temo alobaka bo alobi ebandi ndenge nini Grace Temo jour alibala na yo opesa ex na yo gato akata liboso ya mobali na yo ebandi ndenge nini ye mutayelaka biso lisolo ya kilele ya bela na réseaux sociaux
siko loko les ada na makanisi na ye déjà olongo esuste ata meki ko longo la ye a inculpé na makambo te a mekaneti ko longole na makambo passé na ye zo simba te. C'est-à-dire que ako sa bato nyonso me ako sa pensée na ye te mandi na ye esprit na ye makanisi na ako sa te ako sa te po anini po ayebi que Bellevue azabongo. Et moi m'lopwe par rapport à libala ya grâce témoin et simbate mais moi m'lopwe biso nyoso to bande ko condamner même ngape na condamner moi m'lopwe ba moi m'lopwe oza maré na ndenge nini oza maré na ndenge nini couple na o parina ki bazo kabwa na yo lobi eloko te nzoka mwa mulupa kanga grâce temo na ba message ya nani ya ndenge nini peut-être aboya ki na ye po mwa mulupa zaka chrétien asambelaka aya koluka a consolider eloko o peut-être ye pa yeba ki bete parce que so totali bien libala grâce temo avant esalema eumela te ezaki mariage moko boye bakutani basena mobali papa préparer mariage papa balimba moko mwa mulo pe na États-Unis akoyeba grâce temo ndenge nini akoyeba ndenge nini na fin fond elle aussi elle est en train de découvrir hier tant amour les a bon peut-être à le na okota na likambo te que libala oye fanda moi sur azabu asana ba vie nga na omema nkolo te. Je pense na kanda na yango tango bela kenda aux États-Unis ata ye tanga benga ka bi na okinte yo déjà so betanga déjà bon. En réalité aboya ki ne ka ko participer na makambo aboyi ne ko participer akota na loko eza inhumain aboyi ne ko kota bina okota na makambo ate na kufa martyr na bino te na ozangisa boyambi na ngate pour na ko défendre couple oyo moi ça déjà na ba vie wana parce que je le dis eza facilité mutu azarada na vie wana a changé parce que bango mindele balobaka you lost your identity oza esusu na identité oza ko se perdre na identité na yo oza mobali to oza mwasi tu t'es perdu dans ton identité. Alors ezali pas si makasi que mutu oyo à part you find your identity in Christ ou retrouver identité non en Jésus. Il y a péché identité à Sika. Il y a moi Nzambe. Tu ne vis pas pour toi. Tu vis pour faire la plaisir à Dieu. Tu vis pour respecter la parole de Dieu. Peut-être on peut dire que toi tu peux changer. Mais quand on a bon, il y a même des gens qui se sentent tellement femmes en elle ou homme en elle que à qui a sali à l'ongol ma belle on a l'ongol on a changé on a changé tout pour aboy na ye azala kuna azala na identité la personne est un peu perdue. La personne est un peu perdue dans la identité, dans mental, la personne elle est perdue. La personne elle est perdue. Maintenant, yo mutu, oye la rabi sur les Cameroun awa. Quelques années après, poso, au moins malgré que ba fouti ombongo, malgré que au lieu à moi mikie kuna, mozo ko défendre bien parce que vous en avez un argument solide. Tu n'as pas d'argument solide parce que mental na ozo lobelo que toi que bané passé le qui o yela rabiso di kambuka ya mwana mwasi okakabole o telemeli muninga ndeni mbanda ya mobali na ya kataki gâteau na mariage na o mutoya na moza mama nenoki ye mutoya na o na on a réseaux sociaux. Je crois quelques années je crois ça fait 5 ans ou 4 ans boy. Lelo ya o loko changer que non balongo la Bellevue malgré balongo l'été na analyse no ka na même analyse
ozongi sisu ka Bellevue yango wana et puis okoti sisu na ex attaché de presse pour sengi ex attaché de presse aya okota aloba soki ye aza nani par rapport à Bella. Soki eza vraiment bongo ki bato nyonso bazalaka pembeni ya Bella ba jour wana nde bazalaka basi na eseke ngaso na badi kotanga ba kombo ya bato bazala proche ya Bellevue na kotanga ba kombo ebele na kotanga ba kombo ebele na bato mosusu babana basala nzambe azwa délivrance banda ya kobota te mpo mwa nzambe atiaki eki atsala barepentance iti nzambe ayanoli priere na ye parce que soki eza bongo ki baponaka te eza kaka ke moto ya kobenda pembeni ndako mobima na ye de toute façon tokende epai tozonga epai tokomprena mpe kanda demere esiki euta te po tolala tolamu kaka boye kanda demere esiki euta tokomprena te estce bazwelaka ye mbanda parce que na lire osara tola memeli biso yango ameli biso na lire que donc ezala kwa biso to donc demere pa aloba identité ne pas Bella aloba yango ya makambo eloko likambo eza nanu no ya kosila epuis tokoki kodissocier Bellevue na makambo oyo te. On ne peut pas la dissocier, on ne peut pas parce que coûte qui coûte elle y figure. Moi naza preuve, moi nanda bébisi makambo ebele yango na lobi ke soki photo tanga ba kombo boy en tout cas ils ont un problème et ils ont likambo eza grave soki to sala ngobo eza po il faut Christian Mosembe atiano mabo parce que loi wana eza régularisé na mboka na biso te bato ba mona mo normal eza bato bafanda na poto na biso ba oyo nde to mona mo normal parce que nga médecin oyo abotisanga aza des fois mwana mobali mais ataki nini masa médecin eza normal aza pe marié ba okende pinza ba balisi yo na moto c'est normal, c'est normal, c'est normal. Mais na Congo biso to gardara nanu ba valeur na biso ancestrale to gardara monanu to ndimaka na biloko wana te. La fois passée pour balingaki ba régulariser ngo cardinal a télémelaki en biso fait partie na ba valeur na biso en tant qu'Africain. Ils ont fait partie. Donc, na biso boé, moi nana nenga bimi, moi nana nenga lobi boé. C'est que quelque part, elle a été victime d'abus. Elle a été forcée de faire des choses à la contre de sa volonté. Donc, il faut pas interpeller. Pas si karayango wana. Et ça n'a pas si makasi. Le monsieur qui se disait que na women na mwana mwasi na bala parce que elle les mérite, elle m'a soutenu, elle a été là. Mais so talipi muchopi na ba kwa fakata kozomona ki penza mobali. Donc ndenge nini mobali ya muchopi akokaya komona teke penza mobali ka lokwanga. Parce que ba kwa fina ye ba nini nyonso kaka ndenge neti moni vidéo de moi que oui a kati penda na bien penda bo quelque part je me dis mucho pa beta bale abeta bale to ka abeta mingi za ke muto abeta bale muto sa ka sport moi ça ça mais attends 3 ans pembe na sa ka handball asa ta bongo te mais ya sa ka ta sport te asa bongo. Beaucoup de marina là basaka nzoto kuba za mosi mitoto kuba mais tout dans kuba pe asape nzoto ya mto nzoto mais nzoto ne kuba na bon en fait nous avons explication comment on peut ça te nzoto kuba penza
mais aza pe munene na mfazaka nzoto mwa sembe ndi omona nga mwa sipo nzoto sembe to tie makeup te mozuza no sembe nzoto ekuba donc likambo oyo tomata tokita bela aza na kati akolongwa te akobima te po aza na kati il faut sikoyo na boye moko asala effort amibima parce que muchopi aobima na ye te po ye moko aza na baproblème na ye fo asilisa azo riske abima maboko pamba wi bakopimele mwana te me biso nyonso toyebi ke bana na Afrique bana bazalaka ya papa na Afrique soyo moto atiki libala eza mwa rare akende na bana na poto nde soyo moto atiki libala akendaka na bana mais na Afrique soyo moto atiki libala généralement atikaka pe bana po bana na Afrique bana baza ya papa donc na ndenge makambo ezokendele baobotole bana parce que aza na bonne moralité te et puis bakochanger mwana na kombo parce que kombo wana nga pata naza papa mwana kolinga su kombo wana te parce que origine ya kombo wana ata apesaki yango lokola azalaka ndoi peut-être ayebaki te moi c'est un pouvoir ya convaincre mobali nalingi topesi kombo be talaka makambo bela sala ngai bela za mana ba bon souvenir na ngai bela ok topesa mais ce que quelques années après ou une année après je sais pas l'enfant à quel âge une année après ou une année demi likamba boye bimi mobala nga ofanda ba naza penza zobe ndeni mwasa koko dribble nga boya kosa nga apesa mwana kombo mbanda donc a dribble ngai donc douleur nezake mwasi a dribble mwasi a kosie azana ndako ya libala apesi kombo ya mbanda na mwana mbanda ngo bazaka esusu te na kati ya ndako ne alingaka bafille mosusu ya groupe na ye abimaka na bango donc soki pe maladi mwasi akoye komemele maladi ye peut-être aza na ye mobulu te akoyeba peut-être nga aza na nga mobulu te nga na bali na nga na suki na nga mais mwasi akozwele maladi ya ndeko mosusu mwasi amemeli ye pe na ndako douleur na ye eza nde wana 2 mois passés na bébé na ye na maboko na ndako na ye na mbetu na ye ya libala te eloko oyo eza impardonnable mpona bapaster oyo bakoluka baya kopesa conseil yo paster yo soki ezalaki yo nde mwasi na yo aza mama paster aokotisa mibali mosusu na ndako yo papa paster yo linga kondima ngo linga ofandisaka mwasi wana bato bayaka kosenga bono omoni ndeko la Bible dit la Bible nous demande la Bible veut la Bible yo pasteur yo lingo koto ya kosala neti okota bo la Bible dit lo olingi basalo te kosala moninga te yo moko soko okoka kosupporter choc mbala kuchopi azala mona minzo te choc ofami mobala na kichasse ezopela moto tanga afanja bunda na lukimbo na bali po anabala une fois na vie na nga po honorer yo njoko oza na ba vie na mosusu lelo nde muchopa a réalisé que n'a pas parce que mbala muchopa za kitoko ala pena kitoko mobala kitoko mbali mulai kitoko vraiment siko lelo nda réaliser que nazo perdre mobali mobali papa bana nanga lelo abenge papa na bana lelo pena théâtre pena eleka na vie na ye ekoleka pena na vie na ye likola kopesa confiance na n'importe qui likola kozala trop sûr
peut-être asala pe bongo na bato mosusu mais bato mosusu bakoma na bango na baniveau oyo te yo ozokende kolinga moto yebi na degré ya maturité na ye te parce que la rose azomona naza na ye immature nga alandaki émission na ye asalaki na mamosaki aza na ye immature encore mompaza mayele donc so atuni eke so boye asopani atuni eke so boye asopani atuni de mama asakani na esprit ne asopani abimisi makambo ebele yo yebi na degré ya maturité ya moto wana soki nde kosopa na bongo motu kosala erreur grave et victime nango ya makambo wana eza bana. Les pauvres personnes qui n'ont rien demandé, les enfants qui n'ont rien demandé, qui vont être victimes, il y a des sentiments diaboliques. Bana bozala babimba victime ya ba sentiment moko éphémère diabolisé nzamba yoka mawa mais na sepeli pe lelo au moins parce que ça se disait tout bas aujourd'hui ça se dit tout haut alors il faut se protéger tu viens quelque part protège-toi plus de masques tous les masques sont tombés je pense que nous allons nous arrêter là. Coucou à tous les nés la chou, les nés la cœur, les nés la love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés. C'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez, surtout partagez la vidéo. Suite, il y a réunion dans le ya. Vous avez connecté dans la NG officielle. Bisous, bisous, que Dieu vous bénisse. Bye! Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités.